Tout dans Luc chapitre 5. Luc chapitre 5. Na bandi na verset 5. Na bandi na verset 5. Simona alobi na ye motei tosali butu mobimba tozwi eloko te kasi na maloba na yo na kobwaka su monyama. Tango abwaki monyama akangi bambisi ya minene bambisi ebele pe file na ye ezalaki pembeni epasuka. basali sini na baninga na bango bazalaki na bwato mosusu po baya kosunga bango. Tango baye batondisi bwato mibale na bambisi ezalaki pembeni ezinga po elekaki kilo. Tango Petelo amoni makambo oyo, Petelo akweyi na makolo na Yesu pe alobi na ye, Seigneur, retire-toi de moi parce que je suis un homme pécheur. Mokonzi, Seigneur, mokonzi. Longwa liboso na ngai. Longwa po ete nazali mutu na masumu. Po ete akamwaki. Moyokaki somo. Akamwaki te mayokaki somo. Ye na baninga na ye nyonso bazalaki na ye. Po na pêche oyo bango basalaki. Ezalaki lolenge moko pe na Jacques na Jean bana ya Zebede basosie ya Petelo. Oyo Yesu alobi na ye kobanga te banda lelo oyo komi molobi ya bambisi. Tango babimisi bwato na bambisi batiki yango wana pe balandi Yesu. Kono to ye lisusu epai na yo na ntongo na lelo biso banani ngai nani po bato batelema liboso na ngai nazwa maloba na loba maloba ngo nazwi euti wapi mpo na komunike bango naboyi kokomunike bolema bozoba me nalingi nazala selema canal de transmission po ete naza nani nakiti na ngai na limwe na ngai en fait yo bata yo sala olongisa mokolo ya lelo pambola tango oyo mateya oyo epambolama oyo akoyoka yango azwa vi ya sika oyo akoyoka yango elike ekota kati na ye oyo akoyoka yango alembaki atelema lisusu azwa molende ya sika mapamboli kimia na kombo na Kristo Yesu. Amen. Mama na likambo oyo tozali kolanda poso ya mine yango oyo pe poso ya suka ezali lokola un mois ya malaksi ya séminaire ya enseignement malaksi na biso teme na yango tovandeli awa ezali le pouvoir dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Bokonzi oyo tozana ngo na kolanda na kombo na Yesu Kristo oyo biso ndimela Yesu Kristo ya Nazareth. Na ina epsali oza n'importe qui te ata bato bamoni bapete na mapeka na yo te yo oza mokonzi ndenge oza oza capable ya kopesa mitindo na kombo na Yesu mpe bakotosa yango. Oza capable ya koloba mpe oyo olobi ekokisami wana na boye pete ezala te na mapeka na yo ndenge ozoya awa église ezali armée bamosusu basi bakomi na bagénéral bazali awa. Est-ce que bagénéral bazali awa te bacolonel mpe basi bakomi awa et puis monde ya Satan eza komituna me mama oyo bokonzi ya boye azwi soki alobi mbala moko tolongwe soki alobi bolongwa bokei soki alobi maladi bika ebiki me bokonzi oyo azwi yango wapi bokonzi wana azwi yango na famille na bango te po ezalaka te na tata na ye te na mama na ye te na noko na ye te me azwi yango na kombo na Yesu masili oyo andimi avana koba ete na kombo na Yesu masili aza na mokonzi moko autorité moko apesi amen ya bien. Boye na mokonzi wana na bien
yo na tongo na lelo na invité yo salela bokonzi wana. Salela bokonzi wana okolonga. Salela bokonzi wana okotusula place oyo libota na le dusula kate. Salela bokonzi wana soko sali bokonzi wana na lobete ba ko dominer yo te yo ko dominer ba. Amen. Nyoso ya liboso na yo oko dominer à cause ya bokonzi wana. Amen. Lelo tozali na Luc chapitre 5 wana. Et sera to bandi na ndaku tanga à partir ya verset liboso verset 1. Keni na yango plati na 11. Yesu aza wapi? Yesu aza wapi? Yesu azali na lac o babengi Genezareth. Lac. Maya monene, fleuve ya monene. Lac. Et kuna a koti bateau, ba pêcher, baza konomba ba bisi na bango. Mais pembeni na Yesu, ezane tuluku na batu. Fulu ya batu. Fulu ya batu ba ye. Posa na bango, ba yoka maloba na Nzambe. Posa na bango ba yoka Yesu koloba. Semaine oyo tokoyeba maloba na Nzambe esalaka nini na vie ya moto. Mama, ezala batu na minute oyo. Lokola semaine oyo, il faut président de la République à loba. Ba mususu, oyo na télévision ta sa sombi na ba mboka, ba si ba sombi ba pile ba tie na ba radio pour président ko sa nini akoloba. Ba yoka koloba ni. Pona Kongo akoloba ni. Mina yebisi yo ete ba président nyoso balobaka na bango banda boputu kino boyo nyoso nzamba pambola bango balobaka na bango mais baloba pe change keloko te mina na yebisi yo ke malobe ko change vie na yo eza oyo ute pa na nzambe maloba yo ute pa na nzambe ko change histoire ya vie na yo eza maloba ya motuya yango na bien aimé dans le Seigneur, papa, maman, ce qu'on m'a dit, moi, dans le mobile, abandi ko landa maloba na nzambe, abandi ko vanda ne sika, po ayo ka maloba na nzambe, na lobi na tanto ya zamu longi na ko. Amen. Po maloba wana e longi saka. Amen. Po balanda ka ngo balonga ka. Amen. Et tout le kuna bato bazingi Yesu, po ayo ka maloba na nzambe. Yesu azamu tei. Amoni que tétété, n'a pas continué beauté. Il faut entendre ce qu'il y a bien. Asa la cherté, Yesu, asa la cherté. Pour la Bible à terre, madame. Mais amoni boîte moko. Boîte ya nani, boîte ya Simoni Petero. Allez, si sali sanga. Pesanga le boîte na yo, pour ça ya moi na kati ya mai. Batiki bord ya mai awa, mais ba côté na mai kuna. Pour bateau yo baza ebele ba musu bazo tuka tutanga moyen na te ya malamu ezali Petero atosi akutaki ba yeko bato oyo baza ko sokola minyama na bango basi basali peshi putu mobimba baza ya kolemba baza ko sokola file na bango soki basokoli file bakangi peut-être baya kozongela na butu basi bakangi file na bango mais Yesu aye alobi na bango te kokokanga nano te namoni moto moko so okangi file bato balobi oeshue nalobi oeshue te peshi na yo nalobi na ntongo na lelo ezokontinue na komona kokanga file te kozonga na ndako te Bon, alors, il y a un pamba. Pour okutani na moto, il va bien les rois des rois, les seigneurs des seigneurs. Si on okutani na moto, il faut changer. Si on okutani na moto, il faut bongwana. Histoire il faut échanger. Il faut alaksa bokonzi na ye, alaksa bokonzi na ye, penguya na ye, na vie na yo, na makambo na yo. Amen. Petro bazaki bato soka na bango file bazoka na bango na ndako. Yesu ali papa pardon sunganga. Ozaya kolemba me sunganga. Tokota mwana kati na mani. Bakoti Yesu abali koteya. Toyebite Yesu ateya kini. Toyebite Yesu ateya kini. Metango Yesu asilisi koteya sikoyo
alingi s'occuper na bango. Alingi s'occuper na Petelo. Tika na tongo na lelo Yesu s'occuper na banda na yo. S'occuper na Congo. S'occuper na libota ya mama moko aya wala papa moko. Yesu atali boîte ya Petelo amoni yango polele vide. Atandaka la oh, ayebi ke tato yo aza pécheur. Ba pécheur soko kote na boîte na ye, il faut kuta moi ba mbisi. No ya ye polele boye. Ça veut dire tato yo azui loko te. Akozonga boye te. Na lobi kozonga maboko pamba. Amen. Soko yena Yesu yake maboko pamba kozonga maboko pamba te. Amen. Oyaki mutakolela kozonga mupie sengo. Amen. Na yaki na mawa na zongi nesengo asali ya mingi ninyango malonga akuti kati nanga po asali sanga Yesu atali a comprendre que Petelo ne va pas le remonter. Il dit papa, pour sa place maïe ezali mozindo. Pour ça, kamata filé na yosani bois, boaka. Oh. Petelo azu maloba. Allez papa. Butu mobimba. Butu mobimba. Donc, na bisika wana ozotinga biso wana ya mayi bozindo tokomaki. Mayi oyo mobimba, laki oyo mobimba to parcourir yango, mais to suis à teloko. Na ba version nous avions peiné, cela veut dire to souffrir. Musala ya péché, ça musala ya passe, musala ya batamolende. Au bois qui filait boye pour etoni matiti. Au bani ko longola na matiti. Au longoli matiti simande au bois qui sous. Abi tozali a mikomwesi ekatani. Mais nasima ya maloba na yo. Nazosa naza ko bois, naza ko bois. Ah tata na bino aloba esale lokote. Mama na bino abakisa maloba esale loko mokote. Obekisa noko na bino na mboka na kinzonzi ya famille aloba eloko moko te. Na lobi na sima na maloba na Yesu kene ko soa. Amen. Na sima na maloba na Yesu kene ko bala na yo. Na sima na maloba na Yesu omona nzela na makambo oyo ekona na kato. Na sima na maloba na Yesu longa wana. Amen. Est-ce que batona ko bele bazali awa? Amen. Na sima na maloba na Yesu yo mutotanga kambongo te. Mukolo ya lendi ya lotanga mbongo. Na bino kotanga mbongo, kotanga mbongo kolonga. Ndenge ozo ba meni wana ndenge zo sala nila. Amen. Ala mina sima ya maloba na yo. A béni Yesu maître. Maître. Tango Yesu alibina ye poussa file na yo ne sikama yeza mozindo bwaka munyama alibina ye maître. Moté. Moté. Butu mobimba. Mayo le bisika nyoso. Petelo yokanga malamu. Petelo aza n'importe qui te. Petelo na mwana mai. Akola na mai. Mboka na bako pembeni ya mai. Musala yi asala bana bo mwana na ye, musala musute. Asokola na mai akanga ka bambisi pécheur. Ayebi mai malamu. Ayebi ke soki na meki place wana na zuite na bokele place wana matiti ezali bambisi bako bomba na bo. Mais butu mobimba. N'expérience na ye, azalaki ye bokote. Azalaki na baninga na ye. Balbi le fils de Zébédée, bana ya Zébédée, Jean et Jacques, bazalaki na ye. Nathanaël, azalaki pe na ye. Thomas o babengi Didyme, azalaki pe na ye. Na ba ye ko musubi balé. Pour l'équipe ya Yesu, bo ba nekaki mingi, bazalaki ni ba pécheur, balobi na ba bisi. Mais na ba kasi na bango, na expérience na bango, na ma yele na bango. Yelo monte. Na moni ezala makambo elembisi na mayele na yo na mayele babinga. Amen. Elembisi na mayele ya famille mo bimba. Ezala mwana moko azobela na mayele ya tata na ye na mama na ye nyonso esili. Ya babinga kape esili. Malgré expérience na bango ba nyonso ba échoué.
Yesu a se présenté lokola coach, entraîneur ya ba entraîneur. Bandeko to yawa toza na équipe ya Yesu. Entraîneur de Yesu Masiya. Soko lingi kolonga landa ba directive na ye. Landa oya koloba na yo. Soko lobi na yo kende na gauche kende na gauche. Soko lobi fukama. Soko lobi kosala boye te tosa. Soko lobi wana basimba kate kosimba. Tosa maloba na ye. Coca-Cola te. Amen. O mona clair. Petro alobi na maloba na yo. Na maloba na yo. Jusque là, abengi ye maître. Atoko mona yeka lokola prophète obayaki na Israël. Atoko mona lokola prophète mongo boy. Po ayebete maloba ya prophète ezaka na nguya. Alobi na sima ya maloba na yo. Atana kateli mikongo tika na mekana no mona yo. Amen. Na yeko yebisa mutu moko na tongo ya lelo esika wana esimbaka te. Banga lelo meka na Yesu. Na meka na Yesu ekosimba. Yesu aeshuaka te. Ona Yesu esheke ezalaka te. Amen. Peter lobi sikoyo na maloba na yo nazobwaka. Nazomeka na yo. Nazomeka na yo. Tango abwaki wa. Abenda boya zoyoka file komi kilo. Abendi. Balobi file plein. Pembeni et pasuka. Tala. Soki nzambe apamboli yo. Perte kozalate. Amen. Perte kozalate. Ye moka kobati la file na yo. Na moni file na yo na tongo ya lo ekota bambisi. Na moto bakota. Munganza ekota. Banzombo bakota. Bamungusu bakota. Bakapitene bakota. Na moni file ya famille na yo. Mabana ekota. Misala ekota. Voyage ekota. Santé bandiko kota wana. Élévation ekota. Succès ekota wana. Est-ce que papa qui filait bazali awa? Na moni papa pour kozali awa na mbulo yo. Mbulo ya kosila te nzanga ko toni sa file na yo na makambo ya bito. File na yo etonda. Amen. File na yo etonda. Ovandi boyoki mwana moko kuna amati. Amen. Oyoki mwana kuna zobala. Amen. Tango ya zobala omusu apesi date alibinga na koya mukolo boyo. Amen. Oyo kuna kana ko luka musala babengi yake musala. Amen. Zamba toni sa file na yo. Amen. Oya ndini yango apesi nga ya meni ya bakisa yo. File ya petelo etoni na bambisi. Ameki na file na boîte na ya moni kete. Boîte na ngai ekokoka te komema charge yo kaka malamu abwakaki mbala mibale te mbwala kaka omeka likambo wana mbala mingi esimbaka te mais na Yesu un coup une flamme mbala moko kaka pa file sali leto etoni asali signe Petero asali signe na ba yekoli o bazaki mwa musika boya awe yindi eyindi mama na moni mikolezo ya na famille na yo mapambo le koyinda Moko yoka sango moko yoka lokito Yesu bo baba beta masolo ya bombola na yo ba yoka sango mapambo Koba kana masongete nani kana masongete Asali saka basungaka. Pondiki batonga yo. Soko batonga yo pona pasi. Tango zo pambola mabango pe bato bakoza charge ya kolo mapambo. Wana bakomi misika zo wadi oyo mi mama wana. Mama wa dada kana madimba. Oyo ya mayulu wana. Mwana kuna mwayete. Mwana pa apambola. Boy babeta masolo ya mawana yo, ya soni na yo, ya kolela na yo, ya pasi na yo.
Tango ekoki babeta basolo ya mapambo. Pete la lobi, oui. Osengi na bwaka. Mais na yebi. Na yebi, nazali expérimenté. Nazali expérimenté. Tokana la bambisi na butu. Pour na butu. Bamona kamalamu te. Bakotaka facilement na kati ya filet. Mais na moi, bazomona na mai, bazoyeba ke oyo eza filet. Yesu azotala ye na samu te bazoloba osali na expérience na yo. Siko osala na expérience na ngai. Bongo kososola nga na za nani. Amen. Okososola na za nani. Okoyeba nga malamu. Okoyeba. Yesu alingi te Petelo akanga bambisi na butu. Alingi makamba kosala na vie ya Petelo. Asala mo na moi. Batu nyonso bamo bamona. Mama, makambo nzambe na nga kosala na vie na yo na moi. Kanche mo bibe ko bamona. Makambo esala na butu ya lelo eske yo yebi yango. Olalaki na pondi no. Soki balobi makambo esala ekomi masolo bazobetela yo na kobeta. Mais on est ça la makana moi, batu nyonso bazosala nini? Bazomona. Nzambe pambo na moi. Na moi mapambo ya butu na ningi ya moi. Oyo na ningi ya moi balobi amen. Ti ozobala na moi. Olati voile. Batu bamoni yango balobi oyo voile ya kuku dendon. Oyo eza matwapanga te oyo kuku dendon. Tu as dit na mutuko ye nango bato bamoni yango ndenge ya ye ezali. Na pasteur azobalisa yo bazomona. Amen. Ah na yo kameni ya mulai wa. Na moi. Na moi. Nzambe asali bikama wana na moi. Petro abengi boîte mususu. Boîte wana etondaka te etondi. Balobi etondi tellement charge le raki mingi. Pour te saluer le cola ma pamboli na yo kozala scandale. Amen. Ma pamboli libota na yo kozala scandale. Amen. Na mona papa moko na makapani ayebsinga ya lui pasteur ngandenge na zaboyi bandako nyonso oyo pona bana na ngana sina tonga ya bakoko na ngai na solo na bana na ngana yebisa bango ke soko boti koleka bana 5 te. Donc il y a bakoko na ngai bango nyonso soka bota na mukilo ya kokuta mutu na mutu na oyo nazotonga sikoyo eza ya bana na ngate ya bakoko na ngate mais ya bana ya bakoko na ngate. C'est possible. Donc effort na zosala mikolo eza pona ba arrière petit fils. Donc tango akozwa ndako wana bayebisa ye ke koko te tokoba kobenga yaya babi yaya ye nde moto atikaka. Cela veut dire mapamboli eleki mapamboli eleki bwatu mibale etondi na bambisi ezindi te. Hésité. Petro attali de gauche, attali na droite, attali Yesu. Ayebi Yesu bien. Amona ki etango Yesu abanaki ministère na ye. Ayebi kokola na ye malala. Petro ata mutu ya Galilée, Yesu pa ata mutu ya Galilée. Province na ye yango wana. Ayebi ye malamu. Mais à cause ya makambo Petro la moni. Petro la taille. Oya za soumettre te. Oya za Seigneur. Mokonzi. Ami kwa kita sema mabolongo. Ami Seigneur. Longo di boso na ngai. Longo di boso na ngai. Seigneur, retire-toi de moi parce que je suis un homme pécheur. Afuka même Seigneur mokonzi yo ne muto sana ni kona na se bambisi eza ya yo makamunyo eza ya yo mayo eza ya yo. Amen.
péché kananga mais na koma na niveau yote nzamba comme sur la dimension yo koma te na koma na la dimension yo koma te na yimite musala ni yo salaka dimension yo famille yo koma te o koma na dimension wana peut-être la limite te yo za Seigneur oza moteite oza maître bambisi oyo nyonso nga naluki bango butu mobimba nazwi bango te cela veut dire yo moto opesi mitindo bambisi oyo bakota na file na ntongo na lelo oyo ozoluka oyo ozolela na libota na yo nzambe na lola apesa mitindo ekota na file ya libota na yo ekota na file ya bana na yo ekota na file ya koko na yo abendiye Seigneur mokonzi na bakonzi nzambe na lola yo oza mutu mosusu oza motei te pete na nini oyebisa ye pardon limbisanga nayebaki bokonzi na yo te namona ko kaka oza maître motei lokola batei prophète lokola baprophète mais na makambo oyo osali na sosoli ete yo oza nzambe yo oza Seigneur Seigneur retire-toi de moi longa liboso na ngai naza moto ya masumu miracle osaleli ngai eleki monene na mérite yango te bambisi ya boye banda na banda pêche nasali 40 ans ya pêche banda na banda pêche natwala na bambisi oyo kote nano mbisi oyo akota na file na ngai mama ozosala na bokonzi ya nani na nguya ya Yesu ozosala na nguya na yo na expérience na yo yango na makambo ezokosimba tika expérience na yo Yesu asala alakisa monzambe na ye alakisaki Yesu na ye nyonso eza ya ye pardon nyonso eza ya ye landanga poso oyo nyonso eza ya ye mpe toyebi Seigneur nayebaka yo malamu te nga nakanisaka ozalaka maître mutu kaka lokola bato nyonso lokola baprofete nyonso nzoka yo oza Seigneur mai ya yo bambisi eza ya yo balobi Petelo il était saisi de l'épouvante épouvante ezali étonnement te kokamwa te mais somo makambo esalemeli ye donc somo makambo ekosalamela yo kopeza somo moliere oya kolakisa yango mapamboli ya famille oya kolongo na niveau ya kokamwisa me kozala somo bato nyonso bamoni somo bato ya bilobaloba balobi bilobaloba mwana ngo abandi kaka kosala siko ndako wana asala yango ndenge otala ye wana eza mbongo ya bien te parce que eleki niveau ya étonnement ekomi niveau ya somo Petelo azalaki saisi de l'épouvante oh car l'épouvante l'avait saisi lui et tous ceux qui étaient avec lui bango nyonso somo esali batekita baza kolela topesha na biso topeshaka na biso moko mais lelo topeshe na tata nalingi moto moko azali awa Yesu akotela mosala na yo akotela mosala ya famille na yo akotela mosala ya bana na yo akotela mimbongo ya bakoko na yo Yesu akotela ministère na yo esanga ameni ya monene ya kitoko namonaki pasteur moko azoloba biso baloba mpoka na mwa nombre ya bato tosangisaka na loya wana mwa nombre wana bie bolanda ye te akendaki na Nigeria baboma mbwa moko batie na loya place wana ntango bankusu bazokota bato baza koya natali ye na bi papa soki Yesu akoti likambo na yo na ministère na yo yo mikitisi omilongoli
Yesu azi bokonzi na ye. Akokamusa yo te mi akosalisa yo makambo ya so. Amen. Ozo kama na yo kaka mwa bato tozana bango. Bongo ba pasteur mususu. Oyo atana 50,000 membres. Chapelle des vainqueurs. Na Nigeria. Décrite 50,000 places, 50,000 places. Na mokolo ba kotaka 100,000. Et puis si ko ba bi église amoy komi moké, temple komi moké, soki ba yeba to musu baza li banda. Makambo Yesu asala. Ya mikete. Ekolekela yo mama. Amen. Ekolekela. Po Yesu asala lo makambo ekolekela yo. Na lina pesa yo na ngaba conseil. De 1, kamata direction ya makambo na yo pesa pa na Yesu. Peter Lazare qui est plus vieux, il équipe ya ba pécheur wana. Mukolo na ba pécheur wana nyos. Azalaki l'homme le plus expérimenté. Yende mukolo na bango Peter. Ye mutalobaka to pécheur wa mingi. To longa wa toke de kota kinchuka. Toke de kota shanik. So ba longa kota shanik avec tete. Toke de côté bichi ngobila ye mutatambu saka. Mais Yesu alobina ye longa wa. Ngala zo direction ya Nganata. Mama na bakamu nyos oli ko sala o milongolaka. Amen. So ko za na prière na ngai yawa vana bana mate yawa na mitia kate na milongoli. Amen. Na limwe na ngai Yesu asala. Amen. Banda lelo Yesu akamata direction ya ndaku na yo. Ya bisala ya limota na yo. Ya santé ya ndaku na yo. Yesu wa direction na ya makambo ya somo esa. Amen. Oya lobi amen bani na tongo na. Faites la tiki boîte. Jusque là, à Taliban bisi, à pêcher na yeba mbula na bambula dengo na. Et puis ba bisi mususu makambo tala. Nzamba ko sallo makambo yo moko za ko mindima te, bato quartier baza ko ndima te, monsieur salami. Amen. Abeki Yesu Seigneur mokonzi. Yesu alingana bana pete lo tala mutu mo bimosalité. Na bayele na yo kokite, o échoué. Tika siko bokonzi na ngai eba. Amen. Na sana bokonzi na ngai. Na sana siko na mayele na ngai. Na la sayo nguya na ngai. Prière nanga d'ici décembre. Il faut nous amener à la sambouille na yena ministère. Mama omo na bokonzi ya nzambe na famille na yo. Amen. Omo na pendati hotel ni boye, olobi oyo eza mutu te oyo eza nzambe. Amen. Oyo eza nzambe mutu azosa. Nzamba sala ya minene ya kokama. Ekamisa yo elekela yo elekela bato. Petela fukami akokite yena na ye konyo bazalaki wana na bana Zebede Jean na Jacques. Si moi lobi na ye Yesu alobi ne quel point désormais bandalelo okotika soko loba bambisi yo komi pécheur ya milimo ya bato. Amen. Yamana mokolo ya Pentecôte tango Petela telemaki ye moko kaka mate ya kaka moko mais a gagné bato 3,000. 3,000 âmes. Si on a l'église, il y a 3,000 âmes. Ah ouais, la boum, l'église a mouké. Biso de notre commis Yungana, bando sibi bibi, ozo kono koloka bandi, ozo mona bangote. Ozo sala yo na omiti yo moko mokonzi. Yo moko makambo. Longwa! Tikila Yesu asala na mokonzi. Amen. Oh, je suis licencié en théologie. Surtout besoin de totale théologie. Moi, je suis licencié en théologie. Moi, je suis docteur en théologie. Docteur en théologie dans le cabinet devant Jésus. Tala niko zoko malingomba pona mayele na. Tika mayele na nzambe sala. Kita limwa.
Petro a dit, nayebe eloko te. Tango baye na bwatu bakitisi wana batikali kosundola bambisi bango nyonso balandi Yesu masiya. Amen. Et puis bana mokolo wana tango Yesu baye kolio bazaki na Yesu baninga na Petero ba Jean ba Jacques ba Nathanaël ba Thomas babengi Didim na baye koli mosusu bango bayebaki ke tolandi prophète moko. Mais Petero ayebaki ke tolandi Seigneur. Yamana tango Yesu atelemi atuni bako batu balobaka nini mpona oyo ozaboye oza Jean Baptiste oza Eli oza boyeboye makambo ebele bongo atuni bino bolobaka nini. Petero atelemi papa tolekisa ntango te bandaka le premier jour nalandaka yo nayebaka yo yo oza Seigneur Sauveur Messie ya mwana na. Le problème eza na bato na Kisasa aye l'église bayebi te nani ya landela. Il y a un problème, c'est posé par les azokotekita. Comme ça, c'est grave. Yesu na ya comment mon problème comment est. Muso azolo bananga papa, tira na yebisa yo. Ba pasteur nyo so bandeka problème o ba yebia. Ba pasteur nyo so bandeka, azotanga na ba pasteur nyo so oyo. Na yebisi ye mama. Si vous passez à un mandeka, vous avez plus un problème. Est-ce que si vous conduisez maman, Dieu soit mon conduire au sala. Na tongo na lelo mutu na mutu afongola filet na. Le va passer à mouiller à fongola filet na. Passer à mouiller à fongola filet na yo. Bambisi a miné basa ni ba. Tant la zone ba bambisi mutu na mutu a comprendre. Bambisi ya ndenge misala ekota. Misala ekota. Nazaki na église moko ya Sénégal. Maman on a dit papa na ngai nakena kaka kopesa bakado na bana baninga eza mabete. Bana baninga au mariage on azo yena bakado ventilateur ya monene na keko pesa. Papa na kaka na motema mabete. Mwana moninga azui c'est bien. Bongo ni bana na file na ngai ni kote kokota mokolo. Même si maman va dans l'eau à l'église oyo fongola filet. Mabaleko ekota. Na komo na Yesu masiya. Avant l'eau à l'église wana na sala mariage mi balé ya mama wana na kati l'église. Moko ya koko na ye na salle de fête. Na salle de fête, cela veut dire ba wuti commune ba sali makambo nyonso. Ba ndebiso to koyana biso na église té. Mariage religieux au sein de la salle de fête. Ce que tu as côté wana au bal ici puis sauter puis péter fête banagate et bandi. Il fallait que kitoko quoi. Kitoko. Raconte kate. Raponi zela. Zela ya libala. Oh selimba e kwei. Amen. La conseil la kolo. Apesa biso mosungi bamuda basambwa lingoma esebela nakomona Yesu. Amen. Et puis mama wana muntandu te me mulefu nzoka balefu basepelaka koleka bantandu. Balefu esebela balefu pe bazala milolo koleka bantandu. Tango bana ye bazo bala okasayire mutabali a comme jeune pour tala ba monter de ba rouge maman dans le temps rouge à lèvres to ko kala mingi te ba komo na periko ya ba jeune wana na mu kasema koloraka ko mwana zo ko kota ye ko bala okasayire mutazo bala kala bona sima kaka boye. Ah Yesu azama Petero afukami alibi Seigneur libisaka na benga kilomètre na yeba kilo malamu te mais siko ya kozi ya makambo esala melinga yawa
Na sosoli que yo na maître te yo na Seigneur. Bandeko bato bazana posa ba mona Yesu na kata famille na yo lokola maître te lokola Seigneur. Amen. Pour ba yeba yo lokola Seigneur ezala makambo sengi ya sala na vie na yo. Seigneur ezala makambo sengi na sala na vie na ngai. Na ministère oyo ngai nazana yango. Boye bato ba sosola ete aza Seigneur. Amen. Là où l'esprit et la parole s'accordent, Jésus-Christ est Seigneur. Est-ce que nous avons ensemble téami na nguya ya mulimo mosa Yesu alakisaka bokonzi na tongo na lelo malobo yo soko yoka e bala na mulimo mosa Yesu abana ko lakisa bokonzi na prière na ngai. Oh frère Jonathan, il faut y avoir ça bokonzi na ye ala sa pouvoir na ye. Nous sommes présents chez Sénégal, il y a un endroit où on a non? Parce que tout ça en côté, il faut aller savoir il faut attirer quelque chose. Député la provinciale, tu votes qui a osé bani banga yawa, mais bana kacha wa bundi yawa, ba bundi. Parce que vous voyez que ceux qui député il faut attirer quelque chose. Ayawa kuti glodi, papa zate. Boye bisaye na koya bana quartier na libanda bazako tango bibi pe yepe fois la saki député na ye kinga na za mukozi na za n'importe qui bande ko soko limoli ya mbongo na maboko na ngai benga ngaka président atala zaki na moto na kodefa na so na zo bimana kimbamba ya mutu kana na komi na rond point wana bana wana bazala wana ha président, pasteur, l'homme sans péché. Pourquoi il y a coupé la zama sur le ranaïbo? Il y a la quitte naïbo. Vous amenez la gauche et la droite. Il y a la zone de Cassano. Oh, pasteur. Est-ce qu'on a un chauffeur, papa? Vous avez un million de tête. C'est le rôle de Capoyer. Il y a la seconde fois où on a beaucoup de gens qui vont adorer. Amen. Pour les gens qui vont adorer la Zalia. Amen. Il y a beaucoup de gens qui vont na molongo ya bato bazwango luna nzambe makokyo wanga na te naza na kati na tomboli maboko na ndimi na motema mobimba na ngai yawa ngolu na ngolu misala elekulusu